Les musulmans de la mosquée centrale de Kinshasa, communément appelée Isoki, dénoncent un groupe de personnes étrangères voulant amener le trouble et la division à la communauté islamique. Quelques croyants de la dite communauté contestent cet acte et met en garde toute personne qui va s'élever pour chercher à diviser cette communauté. Oyo aza dini ya kobenga mizima eza oyo azo tosa mibeko na nga prophète bi azo salela oyo mutu oyo aza dini te ya kobenga mizima ezaka oyo abuki mibeko na nga prophète alors prophète ateibiso lisanga ateibiso mamba ba tribute ateibiso makama nationalité te alors mutu nyoso oyo akoyela biso makabu ya nationalité tokotele melaye bazoya na kimuyibi na kati ya religion po basombaka basombaka babie na bango balupangu na bango na bambongo ya mosquée alors tolingi yango tomona ye na misu na biso toyebaki ete toyebi imam dramé na imam kaba imam dramé batikala kokabola ba islam te batikaka biso bien bakendaka mpona maladi lelo ye sibi aye watozo wole ya neba loso a na mosquée lela komi koloba mbongo ba musulman bakongoli babongisa mosquée ya komi koloba o lupangu ya ye ya swaki mbongo anga utai nango na mali ayo osomba lupangu awa atonga baboyi ye toza mbongo na biso ya mosquée awa bambongo batindaka o batindaka ya libanda ya sadaka na o tokongolaka fisa bila ya awa nde bapesa na maboko na soma mosquée lela koma oloba ya ye tosengi na gouvernement biso toza bakongole batalela biso likambo barefule ye biso na mali tokoki kosala biso na mali tokosala biloko ya boyete tosengi na bino bakondi botalela biso likambo oyo toboyi population ezosilika biso bakongole tosiliki toboyi boloba bamusulman batu ya desordre Un étranger le roi Sibi a été le meilleur congolais dans la mosquée de Bango. Et puis, il y a un RDC. Biso to koki ko sala ngona Mali. Eh ba konzambo ka bosa wa pibota la biso un étranger. Aya ma kolobela biso na kacha mosquée na biso atele mena biso benga na biso. Biso ba kongolais to kende to sambela wa. To kende na Mali to kende ko sambela. Chef de l'État ba pokiya ba ministre nyo sabota la biso. Do boyi des autres de mosquée centrale ngoyo. Ba foremani ba bunda awa ba ya ko sambela awa. Ezali mosquée il faut Je suis un peu plus de temps. Bauti ya mboka na bango musika kuna baye awa baye kokonza biso awa baye kobota na biso mosike eske ezala ka ndongo na papa ezala ka bongo na babele ya batu ezala ka te papa na ngai eza mosike ya nzambe eza ya moto te On rend grâce à Dieu, on remercie beaucoup le gouvernement. Non. Vraiment, on est désolé parce qu'on est des êtres humains. On a une partie que nous en prions ici à la mosquée Isoki. Donc si aujourd'hui la mosquée là n'est plus, nous aussi on n'est plus. Parce qu'on est ici, on est devenu famille togolais, congolais, boyoboye, tout ça, mon corps. Donc moi je ne suis pas bien en Lingala. Donc on vous demande, vous le gouvernement, il faut faire quelque chose pour la mosquée là. Pour que le mosquée là, ça reste pour toujours. Parce que le mosquée là était depuis, ce n'est pas des années, ce n'est pas 10 ans, ce n'est pas 5 ans. Ils n'ont qu'à faire un effort pour nous, pour qu'ils vont reconstruire pour la mosquée là pour nous. Donc on vous remercie les gens. Ça a problème kaka pona bandeko na biso ba oyo ba uta kalibanda bazoya epa na biso Congo eza ya biso nyoso
neti lelo tanga soki lelonga congolaise na kobima na ke pa na bango donc toza mutu moko islamu ezana likambo ya kokabate o te oyo kingandi o kingandi te musulman ezana ndeko na ekaka musulman eloko ezoka musabiso pona mosquée oyo il fallait batongela biso ba mosquée tala toza ebele mais place ya kosambela ezate bon tozo comprendre te juste ezana nini baza kufela nini souci na biso eza batongela biso mosquée souci na biso eza batonga mosquée au moni likambaza ko welela bazako welela gouvernement etala awa nanu bazako bunda bazana ne pa ya banani et puis ba mikuti bazaba banani po bangoni babandiko kabola biso po biso bango toza mutu moko me bango bazoka mo oh te biso to somba ki bwe na bwe bwe na bwe mbongo ya congolais koti mbongo ya west africa koti mbongo ya nigeria koti donc eza biso nyo po tango basangisa ki mbongo na potoza la inyo eza te ke baya ko kabola biso te biso toza na posa ko kabola te toza nde na posa batonga mosquée toza la inyo po nani to tombola munene ya nzambe nde suka na biso yango na toza nango tande tozo sambe ba msusu na kati ba msusu libanda soki mbule beti awa donc to panzanaka pas ces hommes nénés, pas ces hommes nénés. Faut pas tonga mosquée, biso to nesengo na biso ya Congo na biso efoto sambelaka. On est numéro 1, mosquée numéro 1 ngoy. Bosiko tango bat bazako yo kana te bisanga boye. Toko kende wape toko suka wapi yango toza ko loba na gouvernement. En tout cas asunga biso pe atie biso loboko. Ala nda bilobalo bana bango te donc a juger bango donc biso na bango tozaka ka mutubo moko islam ezaka ka mutubo moko posoka tata tokabwani kuna bakosambela a cet effet l'imam Ali Fwamba n'a pas manqué des mots à cette situation catastrophique qui cherche à diviser les musulmans et demande l'implication du gouvernement congolais en fait likambo ezali awa likambo ezali groupe moko ya bato 5 personnes bazali ko défier état congolais et puis bazali ko défier ba congolais 5 personnes problème ya mosquée oyo ezali na bandeko oyo bakendaka pa gouverneur ya kala ya oyo azalaka mundele na tango ya époque coloniale bake ko senga ye bazali ko sala musala na chemin de fer a basengi to biso zaba mizima to ngito sambe ba pesi mabele oyo ke non mabele yango oyo to pesi bino po bo sambela etango batongi mosquée masisi ko tonga mosquée ba lobi mosquée oyo malgré to za la ba nigérien malgré to za ba sénégalais to za ba malien na ba congolais mais to zali ko loba ke non mosquée oyo ezali ya mutute ezali ya ekolo moko te ezali Il y a Nzambe pe za ba musulmans nyo surtout bazana droit na kati ya mosquée mais groupe moko ya bato oyo ba ye après 2007 après bitumba ya Brazza ne ba ye ko ya awa ba kimaki bitumba ba ye ko koma awa ba s'improviser bazala ba kambi ya mosquée ba imam ba yo keli bango mawa ba leki si bango liboso ba escroquer mongo ya ba musulmans ba nyaki ba tonga ba tonga mosquée ya munene ba escroquer mbongo na bango ba yibi mapango ba tiela ba kombo na bango pona nini ba ko reprocher bango ndenge wana a partir ya wana congolais a komi moto pamba l'état congolais égal $100 donc ndenge za boye bango na mitula bango ezali que ata bo sala nini ata to tomboka ata to sala nini suka nango soki ba komi na l'état congolais ba ko pesa $100 boko sa bango eloko moko te yango wana biso to lobi trop c'est trop to lingi su makambo wana te to uti kolega mikolo to kolega awa le 12 na kati ya ramadan bato bazali concentre na kosala adoration bazali kosenga kimia mpona mboka na bango mais bango balobi te bokozala concentre mpona kosenga kimia mpona mboka na bino te il faut toya kodestabilise bino to demoralize bino baye balobi ke no il faut ba déguerpir biso awa bango mokolo moko te basala prière mpona mboka oyo batikaka basambelaka mpe na mosquée oyo te alors malgré bazali kolia kicongolais malgré babala basi bacongolais malgré bamelaka mai ya congo batambolaka na mabele ya congo mais bazali konéglige congolais bazali kosous-estime congolais balingi konyata congolais na se ya makolo na bango alors biso todeklare tolobi non et c'est non tokoki kokontinue ndenge wana te l'état ezwa baresponsabilité nango po ete toboyi lelo na lobi
et comment que nos musulmans basaba tu as trouble. Bateau yo ba eko lukabiso na ba problème boyebi bango 5 personnes. Na tête na bango comme on est sibi ma sire. Voilà. Ye wana zali tête na bango. Bazali ko lukako ti a trouble na ordre public na mboka na biso toboyi. Biso tozali ba très vigilant tozali ba na mboka tokondi mailoko wana na mboka na biso te. Yangwana problème omoni lelo vendredi a souka ya Ramadan. To conscientiser ba